Lelo nde naye comprendre que même Hitler azalaki na faiblesse quelque part. Parce que komona Gianni en dehors ya libala na ye, est-ce que bokondimaka makambo nyonso toyoka na libala ekozala Gianni? Ebedi elingi eloba ke biso nyonso nde toza boye, chacun de nous aza kutu faiblesse kutu te. Moto mosusu nde aza aza na place moko ayoka face ye moko mpe abanga kokende nango hôpital. Amona neti eloko oyo bayo ayebisaka sango moko boye eyo traumatise nga. Nde tabe moto na moto loba nana eloko moko na nzoto na nga. Sala nga crime na kibango. Nabanga okende hôpital mpo bayebisa nga oyo eza soki nini mpo baopere. Nde toya boye eza bato mosusu basi bayebisa ete fo baopere oyo ya deux ans. Mais abeta yango kala. Surtout biso na Kisasa. Donc elingi eloba ke chacun de nous aza na faiblesse na ye. Chacun de nous aza na kote oyo bakumiselaka ye, na kote oyo bakwelaka. Nabetela bino lisolo moko esobe esika ozali, je m'en fous. Eza lisolo nga abeta masolo. Nga na ndako na nga nazalaka mobali mabe, zonga 0 heure, zonga 2 heures, otuna mobali malamu na esobe esobe 19 heures ana ndako soki abimaka te après 19 heures omona soki azomela bière na 12 heures seki kindoki amela sucré après 19 heures donc aomela ata bière moko to mibale. Nga exemple na ndako na ngai ya nani esobe baninga finale azonga 20 heures, esobe azonga 19 heures, yo kaka ba 2 heures ba 1 heure. Nzambe alalaka te, hotel moko sans frontière esika na 11 heures. Donc hotel esika na 11 heures, bato babalolaka leso parmi bato wana esobe. Ezalaki tournage, ezalaki tournage. Donc moto mosusu akozala moto mabe me ya mulu, moto mosusu akozala mpe mabe ya butu. Tokondane eloko te. Sopo ekota na son leka liboso, leka liboso. Nabena. Masi ngoza mukuse. Lelo bula ima bala. Moto mosusu madame eza lisolo bato eloko azo créé te na sacrifie nga moninga mpona créé. Nasepeli namoni maître Juba Mboma, bato banyokoli biso fort. Ngo mosusu naosala baachat na ngai na wenze ya montre, biloko bakado nakepesa bato. No motu moko akangi nga na ingata ingata, babouge te, tozwi yo. Mais comment yo oza yo moko naoloba tozwi yo nanga inge tobike kobakosa tout le monde azalaki bien molai mas so abeto na ingeta ondeyataka te. Papa yo yo te tozwi yo papa, bozwi nga abi topanda. Omoni bato nyonso omona bamwindu mwindu, biso bango wana tu bana contrôle na nga. Soko meki ingeta yo, tala yo na obeto te, tosaleli oyo te, yo yo zela tabisa telefone na gauche, yo tozwi yo te, ingeta ingeta. Oh, calme calme, boza calme, aba boza calme. Namona balibali kuna babela na basapatu kuna marmote, boza calme. Namona bacoko bano baokola bango basapatu, yo ingeta ingeta, zelo omona. Oni bikika mpo lelo anniversaire ya mare. Mwasi na yango mene Blandine. Salela video ingeta ingeta anniversaire na ye. Nga mpe nazwi telefone. Oh mama Blandi namoni ye kutu te. Nayebi mpe kitoko na ye te. Oh mama Blandine la belle de belle moto aleki yo aza te. Oh mwasi ya taille. Ingeta ingeta bosani bana bakisa mama na Jonathan na Fabrice. Il faut ingeta ingeta liboso ya bana. Nayebisi yo nazwi telefone. Mama na Jonathan na Fabrice mwasi kitoko. Eh? Ingeta ingeta mwasi ya maître Jomila. Mwasi ya maître Jomila moto aleki oyo aza te. Kitoko. Nazwi telefone. Bon, ça va, chat, non, c'est comme dans ce soir. Tozala sous contrôle. Ah, osimba wa ingeta ingeta Aba nasali ba chat. Namoni kutu on dirait nakomi na insécurité. Nakangi kaka biloko na nabima. Nabima kaka namona moto abenga ingeta ingeta eh. Opesi nga numéro na yo te. Nazwi numéro na ngai napesi bandeko tozali ba 14 heures 17 heures namonaka moto abenga na telefone allo sai nga maître obo tokutana na ye na nini na montre sai nalela yo mabe na me donc natalaka baartiste so nayeka kosenga video anniversaire ya mare okosala te wana betako ainge Deux ceintures. Deux, de Paris pour la première fois. Je suis comme moi de jouer esika ndeko na biso Hans a joué na théâtre de gymnase na boulevard Bonne Nouvelle na Maribel. Kanga adresse. Obi eh, bafuti biso bala banini siko toluka journaliste nini il faut asala mc toluki bajournaliste tozwi te tosali erreur erreur ya vie erreur ya vie tobi tozwa pesi ya tour ye azala mc apresentaka biso biso nde bastar eza bino poto eza mboka banostalgie otya non na poto na nganda moko na poto nani babeta bina file o oh, mundibu ah, ezala okotikaka makananga mwana ya mama bato bakazali ngoba Dieu eloko asala biso en fait soki alinga présente yo ye mwa asexi bato atiki bato awa siko ntango akota na nini aye kozwi yo soki okende ojoue koleka moto en tout cas merci merci beaucoup na bandeko nyonso bazali awa na ngai na profite na partage na bino mwa parole moke oyo ekoki kolembisa mitema na biso na ngai naloba boye liwa eza nzela ya moto nyonso biso nyonso nde toza boye moto moko te akanisa na ba l'an 2150 tokokutana na ye donc nde toza boye si l'an 2150 kati na biso moto akozala azali soki okanisi bongo eloko ebando mata na motema eza kaka kosala eloko eleki bolamu na mokili eza te nayebaka te mpo na nini ntango ozala moto mabe kozala moto mabe ezalaka avantage ntango ozala moto mabe. Mais désavantage nango, ntango bakocomprendre koza motu mabe, peut-être na yo moko okomprendre te. Kozala motu malamu eza lokola motu azolona, azomona badifficulté, azomona bapasi, me mokolo akobuka ayoka esengo. Nzambe aza na eloko moko te asala ya facilité. Nyonso ya Nzambe ezalaka toujours na pasi. Koma mwasi oyo abandaki kotanga makila pendant 12 ans ake kosimba elamba Yesu pendant ke bato ba hémorroïde ya mibali baza wana, bango mpe baoluka bapusana, pendant ke bato ba prostate bango mpe baolinga basimba, pendant ke bato ba malaria ya mibali ya bamaître bango mpe baza na mposa kopusana. Mais mwasi alekeli bato ya makasi, apusani, asimbi elamba Yesu. Toza baartiste, eza na eloko eleki bolingo eza te. Natali bacommentaire lelo na Facebook na nga, motu mosusu ayebisi nga abi mpo ani Jani ntango azali na bomoi kobanda osalele makambo bosala te. Nangi mposa na répondre, moyen orépondre eza te. Na préféré naloba ngo, moto akoloba eloko ya ndenge wana mpo azala motu nde ezosala. Imagine vous Jani na bomoi aexplike biso makambo oyo nyonso toyoka, mais biso tongaki biso etika, tongaki tokontribue mbongo te, tongaki biso ye ngambe boye makambo bikisi kende poto eza lokola loketo ya nzete, mokanda eza lokola babranche, okozwila yango na etape oyo okomona mpe olandi etape ya monene boye, ozwi eloko te, etape oyo moke ekwesi. Donc edi lelo oyo tobungisi aza motuya mpo na biso. Peut-être bato baokanisa Jani lelo akufi mpo bato bayebaki histoire na ye. Soki lelo bato nyonso bayebi histoire ya papa Jani, eza parce que bato oyo bayebaki vraie histoire na ye. Parce que nde tozalaka boye, ezala na bafamille, ezala na kiamitié, tozalaka toujours na eloko balobaka na français famille restreinte na famille élargie. Dans l'amitié aussi, il y a les amis restreints, baami oyo ya kati na baami oyo ya mosika. Peut-être likambo ya papa Jani eyebanaki peut-être na 2 minutes, eyebanaki peut-être na maxi, mpo peut-être bango bazalaki bato ya ye ya kati, mais peut-être Duchi ayebaki yango te, mpo Jani mpe na kibomoto na ye, na ejueli na ye, aza mpe baoba, azali mpe moto te oyo akokolakisa bino bafaiblesse na ye. Lelo Nzambe akokisi mokano na ye. Tokofinga, tokoseka, tokoloba Jani akufi mpo na mwasi, mpo na nini boye, me boyeba moke Nzambe asala mutu ndenge bachinois, mindele basalaka pareil. Na kamwaka na Kinshasa bayebi soki Jaguar vraie voiture etambolaka bien, mais ekufaka sika mpo ezala na problème ya pompe. Elingi oloba ke meme mundele ntango aosala appareil, ye moko azalaka deja na eloko oyo atiaka na appareil wana, oyo ayebi ke appareil oyo eloko ekoboma yango ezala eloko oyo po ekotikala lota te. Nde Nzambe asala, Nzambe ayebi ke motu fo akufa, Nzambe ayebi ke moto akotikala seko na seko te. Mais lelo peut-être appareil oyo batiaki, pièce oyo batiaki na nzoto ya Jani oyo ekosalaka molimo na ye kende pa Nzambe, soki ezalaki la brune, yo oyebi te pièce na yo oyo ekoboma oyo ezalaki. Donc tokumisa Nzambe, topesa Nzambe merci. Tobosana teke na nyonso tokosala, la brune aza na bana. Yana ke na ye. Tobosana teke bana wana, soki tolandi kanda ya mama na bango, tokoboma bana wana nzala, tokotala bango te, tokokanisa bango. Jani atiki famille na Kisasa, Jani atiki famille na Poto. Nyonso oyo tokosala, nyonso oyo toza kozwa, tokanisa famille ya Jani, bana baza na Kinshasa na bana oyo bazali awa. Bondeli bino na nkombo na Yesu Kristu, Nzambe ya Simon Kimbangu, Nzambe ya Katolike, Nzambe ya bamisilima, Nzambe ya ba église des Noirs, Nzambe ya Odo Elwanga. Amen. Bobetela ndeko Fiston maboko. Bandeko, liloba ya Nzambe bakangelaka yango motema te. Ngawa bino Nzambe azolakisa ngai te kati na biso awa bajani bazali ebele balabrine mpe me nano ebimi te lelo liwa ya jani emonani na miso ya bato mpo mokolo na ye ekoki me bajani oyo bazali awa na sale makambo bamonaka nano ebimi te bajani baza partout balatrine mpe baza partout totika kosalanaka mabe exemple oyo bazotala réseau sociaux Boyebi makambo nini ezoleka mpo na ndeko na biso Dudu Supu. Tolingi kobungisa ye likolo ya mwasi. Donc nano esili te. Tala moninga na yo mobali na ye, loba na ye ndeko, nano esili te. Tala moninga mofandi na ye, nayebisa ye te. Ndeko, bajani basili te. Bandeko balingami, oyo azovivre makambo wana oyo jani amonaki ntango tokosisa matanga alanda nga na suka apesa nkombo na ye mpo totia ye na bapriere Balabrine mpe oyo bazali awa, soki matanga esili, landaka na biro na suka mpo totya yo na priere. Alors, alors tosekaka te soki likambo eyeli moto lobi oyebi te oyo ya yo. Basi ya poto babalukaka selon bozwi. Bino bato baza na interim, soki mosala ekatani, tala bizali ya mwasi na yo ekokatana. Same mokili, same mokili mobala pembe. Mwasi moko te akoboma yo na nkombo na Yesu. Oza mwana mobali aboma yo. Mwana mwasi te. Nabala ekolo na nga. Nakenda mpe na batalo. Ekipaka te. Ekipaka te. Alors, mateya ezali mingi, baninga bazali ebele, nakokanga maloba te, nakobenga Papi Kader. Bobetela ye mpe maboko mpo boencourage ye. Lobi toza lisusu na matanga, ekozala na vitri, bainstrument ekozala. Baninga oyo baye te lelo, boyebisa bango lobi tozala ebele. Kojani ye moko abengaki nga akozala moto akima te, tokokanga baporte. Jani akopimela biso na coupe na sengle. Boyebisa bandeko baya ebele. Nazwaki apel ya Jani a partir ya morgue. Lobi akozala na biso na veye na ye, akozala na sengle ya pembe na coupe moko monene, akobima na porte ya nsima. Bino bolingi bolingaka Janit, moto akokima te, okimi tokangi yo. Abona sali, abona sali. Wana napesi maloba na ndeko na ngai Papi Kader. Bonsoir à tous. Bonsoir à tous. Bonsoir. Bonsoir. kokanga président sai kokangaki ebele. Ah biso mpe tokokanga mpo toza obima te mboka. Tshoura obima te. Obanga te obima te. Bon. Après vidéo moi tosalaki na na présidence président Yann, airdrop. Tellement.